Coucou la famille, coucou la famille. Bah, bonjour, bah, bonjour, bah, bonjour. Coucou la famille, bonjour, bonjour, bonjour. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre La Danoise. Bambote ebele, bisika bizu bino, Nzambe lola. Ayeba ko pambola bino, bandeko na ngai. Coucou la famille, on est là, vraiment bon matin. Voilà, bon déjeuner. Mais tokotala yango na pokwa, eza problème moko te. Bambote ebele, bisika bizwi bino. Coucou, coucou la famille, on est là, on est ensemble, nous allons partager. Voilà, tosolola mwa moke, la famille, tosolola, esalaka bien, esalaka bien. Zela mwa moke, tomatisa mwa caméra, eza trop se. Voilà. Voilà, j'espère que boza bien, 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 bien. Bambote ebele, yaya, toyeka nde toyaka tosolola mwa 15 minutes na biso, ezalaka très kitoko makasi. Voilà, bandeko na ngai, bambote ebele, shalom na bahomme de Dieu, bachantre de l'Éternel, bashalom bisika bizu bino, boboto bondeko na bandeko na biso ya catholique. Et puis toke na lombangu, topesi basalam, basalam alekum na bandeko na biso ya bamusulman. Lelo eza jour na bango ya prière, totondeli bango prière malamu. Yenge na bandeko na biso ya Bundu ya Congo, na église ya Mpeve ya Longo, respect na bachef coutumier na biso. Et puis oyo basali ke bakosala bamariage coutumier semaine oyo, lelo vendredi, lobi samedi bakosala yango. Vraiment, bambote toute tendance confondue, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre La Danoise. Vraiment, likez l'émission, bo liker s'il vous plaît. Tosengaka bino vraiment bolike mpona kosoutenir chaîne, bolike so balike eza ebele, kopesa courage ya kokɔta mpe balive. En tout cas, bolike, bomatisa balike, bopartage émission. Zwa émission, zwa lien nango, bandeko na nga, c'est facile. Soki nga mpe natindeli yo na telefone na yo, yo mpe tindela baninga mosusu, ekozala kitoko makasi, parce que balobi monoko yango nde ebetisa masoko fimbu, munoko oyo yango nde ekangisa bato binemi, munoko oyo yango nde epanza bato, munoko oyo yango nde ekokotisa biso lifelo, kaka munoko oyo, bandeko na nga. Alors bandeko na nga, tosala attention, toye tolamusa conscience na makambo elekaki na matanga Suzi na cotisation. Bandeko na ngai, toyebi te soki toloba merci na papa Elombe, soki mpe tokondane papa Elombe. Wana ekozala avis ya mutu na mutu, mais ngai mpe nakopesa avis na ngai. Bandeko, ekozala très bien soki peuple congolais alamuki, azovivre susu à la merci de mutu te, abandi kobunda ye moko. Bato ebele baconscience ekolambuka, tokokóma indépendante, moto na moto akotravaille. Et puis toboyi te, solidarité existe toujours. Bandeko, likambo ya cotisation ya liste, bomoni ndenge liste wana, il paraîtrait Gabriel mpe ka moto apartageaki yango. Gabriel alobaki mingi, bandeko na nga, alobaki ebele. So tolobi, tobanda kozongela baaudio oyo alobaki. Soki Nzambe apesi biso makasi na pokwa na kolinga nakota live, nazongela baaudio place Gabriel alobaki na décision oyo bazwili Gabriel. Tokumisi Nzambe. Mpo na ngai, nasengi Nzambe merci. Il fallait azwa mbano oyo ekokanga na bamama top ba 7e, soki baga banani banani, bato oyo nyonso tu bazelaka kaka événement ekweya na kati ya communauté na bango théâtrale mpona baleka. Bravo papa Masumu na ndenge osilaki koloba. Motema mabe ekoti makasi. Ntango bino bozalaki bajeune, ezalaki bongo te. Jalousie ekoti, bakisi ekoti, poison ekoti na kati ya communauté. Et puis eza kaka na Congo te ya makambo oyo, surtout likambo ya poison, Afrique centrale presque mobimba, même na Cameroun bazosouffrir na likambo ya poison. Ekoti makasi likambo ya poison. So mpe balingi baextrémité mokili mobimba, soki mpe baafricain nyonso bakufa, toyebi te. Kasi botiango kaka na kati ya mai te, ezobima na résidus ezo nyonso azomela, azokufa. Soki oza pimbo, yo moto ya makasi, yo nde olingi koboma humanité, olingi koboma bana ya bato. Mama bato amemi zemi na ye 9 mois, asouffrir, aboti mwana, bokoli, akomi ti 40 ans, ale yo okopesa poison. Akomi na 50 ans, 52 ans, 53 ans, opesi ye poison. Mpasi nini osali na mama wana? Mama Tili aza na bomoi. Botala niveau toomema mboka na biso. En tout cas, tozongi na sujet ya lelo, likambo na cotisation. Cotisation eza eloko nini? Cotisation ezali, ça dépend na groupe nini ozali kose trouver. Soki oza na groupe ya quartier mosusu, batia montant oyo batiaka na cotisation familiale. Ça dépend, famille restreinte bakoki kokata montant, famille élargie okoya na montant oyo olingi. Na groupe na bango théâtral batiaki mpe montant, balobaki batia plus ou moins 20 mata likolo, ça dépend ndenge ozozwila. Alors bato baya kotya. Mwana mwasi oyo Gabriel aningisaki internet, abandi koseka, koseka bato ndenge bazolela Suzi, koseka ndenge bato batie bongo. Sikoyo asali tour, soki mpe atiolaki Ursile, soki mpe alobaki nini, mais ya Ursile etikali na kati. Et puis mbongo wana, cotisation ezalaki, batiaki yango mpona na bato ya deux familles. Ndenge botiaki wana, bakokata yango na katikati, bapesi famille ya Kokodioko, bakati na katikati, bapesi famille ya Suze, parce que bakufaki na même presque espace kaka ya ba heure. Alors bandeko na ngai, mwana mwasi oyo Gabriel alobaki ebele, en tout cas alobaki mingi, epesaki soni na bacomédien, parce que liboso bazalaka ya bango na bango. Lokola bakufaki ensemble, bato nyonso bazalaki impliqué. Suzi ajoua partout, alors esalaki mpasi makasi. En tout cas, pa président Elombe, banda matanga wana ezalaki, nga kuna nabaki président loba bien, yo toucha Suzi te. Akoti mpenza mawa nango makasi. Ale amona yo Gabriel, yo mpenza moto okomi mokolo boye, ata 50 na bino ekokaka te, mais so boteli bilongi na bino, yaya, bato ya 50 baza bien. Elongi soki otali, olobi oyo makambo nini? Otali elongi ya Teresa, olobi Seigneur, eza makambo nini? Soki batioko botiaka, soki biloko nini bolia ebetisi bino bakake na kati ya bilongi, bilongi nyonso ekomi lokola fufu etebi, bitabe ebandi koteba. Obi bitabe soki eteli, eteli, epesi kitoko, après ebandi kofane, ebandi kokóma neti mwa noir, ebandi kokóma potopoto. Ndenge bilongi na bino ezokóma, bolingi mpe kotika tioko te. Encore moi eza makasi na Congo, tioko ebongi na bapays wana te. Biso kutu bato baza na poto awa, ezobeta bango malgré malili bongo. Sikoyo bino bato oza na pays wana, Therese ozalaki mwasi kitoko, Gabriel ozali mwasi kitoko, ta nde bobebisi bapo na bino. Ta mosusu, ta nde bobebisi bapo na bino, nde bobebisi bapo na bino, nde mpe mitema na bino eza kobeba, nde bokomi jaloux na baninga. Eza kitoko te. Bandeko, boyebi nini? Tinani agangaki 20, osungi bato e, otie 20, otie 20, mais fallait yo tia 15. Gabriel, yo sikoyo olingaki olakisa Peshanga mpe ke ah, abande kotiola, abande kotiola ye, oyo kotia 50, 50 ino. Sikoyo otiaki, eza wapi? Bazongiseli yo yango. Président Lomba alobi bozongisela Gabriel, akokaki kotiola bongo te. Comment tu pouvais kotiola, koganga ndenge wana na mbongo bazotia na matanga, ke aye kokata nyonso? Mobutu akati, tokotia ba 20, eza nini yango bazotia bambongo ebele? Non, bato mibale bakufaki, c'est normal. Oyo atie 400 eza lokola atie 200 200, oyo atie 100 eza lokola atie 50 50, oyo atie 10 eza lokola atie 5 5. Yango bato babundanaki, babetaki motu na bango. Mais yo Gabriel, toujours problématique. Bandeko, eza kitoko te. Esika matanga, faut tozala na comportement moko ya bien. Esika matanga, faut tolakisa ke ndeko na biso tokomona lisusu te. Makambo mikolo wana etikali 2 semaines wana banda akufaki, une semaine wana akufaki, bapréparation, il faut topesa ye honneur na ye, biloko oyo asaki na mokili. Kolakisa bathéâtre oyo ye asalaki, kopesa ba effort oyo asalaki na kati ya mosala, kokatakata baséquence ya makambo na ye, kolakisa bato na basite, na bawapi. Mais non, peuple ya biso yango te. Foka bobimisa vie na ye nyonso: abota na batata seti, abala boye, asura boye, abaluka boye. Mama, eza ye moko aza lisusu te, akobota liso na batata banani? Na miniti wana, bopesa ye honneur na ye, Mais Congolais asala yango te. Ou bien so olingi oloba mpe mabe na ye, eza problème te, mais kotiola te. Okoki koexpliquer ke e moto oyo neti tokopesa exemple ya baprésident mosusu bazalaka kala, eh? Bazalaka mitema mabe, babomaka. Mais ozo koloba sans koinsulter, qui sait que citer ce qu'elle avait fait mpona ke prochainement bato basala yango te. Mais bino bongo te, faut koinsulter, kofinga na cotisation, kofinga na nyonso. Président Elombe azongiseli yo mbongo na yo na miniti otani. Okomi koloba, okomi bilobela, bimunoko mpe ekangamaka te. Olio tobenga président Elombe, obi: "Ah papa, so nasalaki mabe, elimbisa. Suzi aza motu na nga, toliaki na ye, tolalaka na ye, tika ta na tia." Mais lelo omoni osambwe. Et puis ndenge esali yo bongo, oyebaka place nyonso bakorejeter yo, bagroupe ya minene bakorejeter yo. Okotika lobe na tumbatumba wana, otumba kobele bato. Osali site na yo, ozaka kotumbaka bato, ozotumba bango moralement, spirituellement, parce que eza normal te. Bandeko, boyoka ndenge président Elombe abengani ye. Tokoya kodécortiquer audio oyo. Président Elombe alobi bazongisela ye mbongo na ya cotisation. Yaya, talaka na famille, moto akufi, otie cotisation, baye kozongisela yo, okozwa yango nini? Eya lokola kake na kati ya motema. En tout cas, président Elombe, osala vraiment droit, oza vraiment juge. Nga na osouhaiter un jour, président Elombe, okoma président ya Congo, lokola président ya mboka oyo Poutine abundisaka. Aza comédien. Bino bosaka na comédie, bino boyebi art wana te ya comédie, boyebi yango te. Bozobebisa yango na Congo nyonso. Bino bobebisaka kaka mosala wana bosalaka, eza mosala banoble, hein? Président ya mboka wana, na miniti oyo mboka yango ekiminga na moto, azali comédien. Mboko Poutine azokende kobetabeta papapapapapa, président na bango aza nani? Aza comédien te. En tout cas, eza mpasi, bandeko na nga. Boyoka audio oyo. Ezali Fatu, bato bandaki kocotiser bambongo. Fatu mpe azalaki parmi, batiaki ye mpe wana. Toza mpe président nani oyo babenga soki Gesho, ye mpe azalaki parmi ya bato mpe bandeki kozwa bambongo wana. En tout cas, président Lombe abengi Fatu, ayebisi ye zongisela ye mbongo na ye. Apesa te, tala mpe opesi te 50 na yo. Akundami lokola mwasi ya mokonzi. Suzi akundami. Bayebaka moto na misala na ye. Olinga kotia mobulu, mais Nzambe alobi non, azalaki moto ya barando te. Tala ndenge akufi na mongongo bapesaka ye, azalaki na ye ya mongongo ya bato ya barando te. Bakundi ye bien, que son âme repose en paix, Suzi. Voilà, boyoka. Nabi boye, président Elombe, moto alobi na nga nazongisela yo, abengi nga, abi na nga nasala elo transfert ya mbongo wana, natindeli yo, nauti osala elo transfert ya 50 $. Mpo basignaler nga ti basignaler nga, balobi bana Lemba balingi boule. Balobi na humilie ebembe, na humilie ebembe na nini? Nafingi ebembe to nasali ebembe nini? Ah, loba nde basilika mpo nalobi na bango ke bazalaka maboko makasi. Yango wana basiliki, alobaki kokotisa président Elombe makambo na motu. Est ce que président Elombe, so ezalaki Sila ou bien Irsile, alingaka agir boye? Alingaka agir boye te. Voilà, bandeko, bosili koyoka. Ah, Congo. Congolais, soki ezalaki Isila ou bien Ursile, alingaki agir boye te. Alingaki agir parce que Sila na Ursile bakokóma na niveau oyo okomaki te, Tomoni epai Sila asali émission te, tumbatumba, alobaloba makambo ya liwa ya moninga. Non, tomoni motu ozoganga Ursile, place alobi ata iot kaka yo atie 20 na ye oyo bandi koganga. Sila atie 500 na ye oyo bandi koganga te. Mosusu akozi nango kutu yango nde baboyi kopesa yo, parce que Sila atie oyo azolakisa mbongo e Ursile atie, aye kokata. Olingi kaka kotia division entre bango les deux. Yango mpe papa wana ye alobi pan akati yo, azongiseli yo 50 na yo. Zwa 50 na yo, lia na kimia, eh, lia yaya. Bongo même na bafamille na biso, omona motu moko azwa kosakana ebembe na bino, aye kosakana mama ya bino akufi, aosakana bandeko no, aye na cotisation, bozongisa ngo, boloba ne so ndeko ya biso akopola poli, leta mpe akotika te. Tomona mpe te na Kinshasa wana babibembe ezopolapola, bakotimola kaka esika bakokunda ye, ata na cimetière ya 50 dollars, ata na cercueil ya 50 dollars. Bakokunda ndeko wana, bakundi ye mpe bien, akufi mpe bakundi ye. Nabi boye, président Elombe moto alobi na nga nazongisela yo. Abengi nga, abi na nga nasala yo transfert ya mbongo wana, natindi yo, nauti osala yo transfert ya 50 dollars. Hein? Nabi boye, président Elombe moto alobi na nga nazongisela yo. Abengi nga, abi na nga nasala yo transfert ya mbongo wana, natindi yo, nauti osala yo transfert ya 50 dollars. Basignale nga ti basignale nga, balobi bana Lemba balingi boule, balobi na humilie ebembe. Na humilie ebembe na nini? Nafingi ebembe to nasali ebembe nini? Ah, loba nde basilika mpo nalobi na bango ke bazalaka maboko makasi. Yango wana basiliki, alobaki kokotisa président Elombe makambo na motu. Est ce que président Elombe, so ezalaki Sila ou bien Ursile, alingaka agir boye? Alingaka agir boye te, hein? Mpo basignale nga ti basignale nga, balobi bana Lemba balingi boule, balobi na humilie ebembe. Na humilie ebembe na nini? Nafingi ebembe to nasali ebembe nini? Ah, loba nde basilika mpo nalobi na bango ke bazalaka maboko makasi. Yango wana basiliki, alobaki kokotisa président Elombe makambo na motu. Est ce que président Elombe, so ezalaki Sila ou bien Ursile, alingaka agir boye? Alingaka agir boye te. Voilà. Président Elombe, tokolanda président Elombe, tokolanda président Elombe. Mes félicitations. Bana Lemba basali yo eloko te. Obandaki déjà kocritiquer, totiaka bacotisation na biso, mbongo wana bazosala bandako wana, mbongo wana baotia babiloko wana, place baotia moninga, biso mpe basala la même chose. Soki na baquartier mosusu mbongo bazosalela eza ya biso. Lokola obande kotia monoko, eza mbongo na yo, mbongo na biso, bazwi ya yo, bazongisi. Omoni mpe mosala mpe etelemi, bakundi ye mpe bien na cimetière mpe ya malamu, bakundi ye na kimia, aza mpe na famille na ye. Yokanisaki soki mpenza bino bacomédien botiaki eloko te, bafamille ebele bazokufa wana, bazokunda bango mpe kuna na soki na métropole na bino bolobaka. Est ce que bazalaka bato ya théâtre? Est ce que mama Dimama ayaka kotia mbongo? Est ce que mama Beto aye sikoyo ayaka kotia mbongo? Non, mais bakundaka mpe bango. Suzi mpe ndenge azalaki wana, aa mpe na famille, papa na ye utaki kokufa. Bino botiaki combien? Bacomédien botiaki eloko te, mais bakunda mpe papa na ye. Papa na ye eza teke bakundaki ye na lupango na bango, bakende kokunda ye mpena na cimetière. Mutu moko azanga famille aza te. Eteya yo ndenge bapimeli yo na motema mabe e olakisi mbala moko ke olingaka Sila te, olingaka Ursile. Obande koloba te, katakata, obande kosala noki motema mabe. Yango président Elombe asali bongo, alobi mpo nalakisa yo ke bato wana mibale olingi bango te. Oye mpe kozo koloba soki ezalaki Sila, soki ezalaki Ursile, bakospa na Sila na Ursile, bakotikalaka kosala makambo ya mabe oyo osalaka na baninga te. Baza mpe na bachaîne oyo bakombo ya batumbatumba te, batumbaka bato te, basalaka bato mabe ndenge osalaka te, baza na bamabe na bango. Mais oyo ya yo, Gabriel, il faut changer. Soki omoni boye ekomi temps de la fin, soki mabe no ebandi komonana epa bato, ekomi na baacte malamu, bato babanda kotongatongatonga yo. Mais soki ekomi ntina baacte, bakomi kozongiselo bambongo matanga, yaya, raisonne, sala examen de conscience, yeba ke place na tie makolo eza mabe. Bandeko na ngai, bozwa mayele. Oyo mpenza eza exemple à suivre. Nga mpenza namoni yango na mokili oyo. Il faut heure mosusu kolakisa mutu mabe na yo mpona tochange, parce que soki bazwaki mbongo na ye, batie na caisse, motu mosusu akufi, alingaki asala bameme acte. Mais mbala naza sûr, ata aza na mbongo, akotia nanu te, akomona mpenza azotia ngo na kilo na kobanga, et puis akokanga monoko na ye. Tozozela yo ya kosala émission nde bazongiseli yo mbongo, tozozela yo. Abon atande asali. En tout cas, bajournée malamu. Biso tokei na biso mosala. Bonne chance na baoyo bazoluka mosala, vraiment bonne chance, et puis bon service na baoyo baokei mosala. Émission na nga oyo ekokota nango na ba après-midi. Voilà, botikala malamu, Nzambe alola apambola bino. Vraiment, bolike émission, s'il vous plaît, bolike émission. Et puis na chaîne na biso, toza na site na biso, site de rencontre Live Together. Soki oluka mobali, ozoluka mwasi, yaka, tokoaider yo na baconseil, et puis tokolukela mobali ya malamu, tokolukela mwasi ya malamu awa na Europe, Amérique du Nord na Canada. En tout cas, soki oza na bapays, bacontinent, bapays oyo na cité wana, n'hésitez pas, contactez la Danoise na 00 44 74 59 62 52 17. Okozwa la Danoise après 15 heures. Bisous, bye bye, otikala malamu. Voilà, partagez l'émission, s'il vous plaît.